Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Merci beaucoup à tous les abonnés de Congo London TV pour la fidélité na bino de Pesabiso. Bienvenue encore chez Franca. Chez Franca lelo na numéro mususu tozana pasteur John wa sepelisa kabino nzela ba conseil na makambo ebele o edifiera ba famille ebele biso nyonso toyebi pasteur conseiller toli ya pete tozana na plateau na biso lelo toye na masolo mususu tokolobela sujet na biso moko lelo ezali tokolobela jeunesse la jeunesse ya lelo yango nde tosoba na pasteur John bozala toujours branché aimer partager et ça la biso bien et bah c'est la biso un plus bah OP nan ba s'abonner te pour profiter à s'abonner beaucoup ça la jamais déci pour attaquer ba vidéo na biso te et ça la biso bien là je profite bien de saluer maman Vicky Mujinga marraine motema ya papa John Mbo la kati à Londres merci beaucoup maman pourquoi pas mais c'est hérité HKD hérité KBA ya maman Myriam Matuka papa na Eriam toutes mes félicitations à couple Chiboaboa na kati à Londres papa Jordan Chiboaboa papa Jordan Moudiji ke Chiboaboa ainsi que maman Nana Mugundu Chiboaboa balobi mwasi moko malamu félicitations na bino bienvenue les bébés mwana moko ya bien mundele to yambio maboko ya kufungwama nzamba lola abomba yo là déjà tozo kota na sujet na biso ya moko ya lelo bozala branché tozo lobela jeunesse ya lelo boko profiter na makambu ebele bozala jamais déci na lobby déjà mbote na papa John pasteur John bonne santé très bien babonné na biso babi il tout le temps totiki mota ebele aba omona yo te donc baleli trop yango lelo toye ko luka lisusu talaka kayo osalaka Congo London pour ezala pour le belé tout mon amité santé za bien boni ba faire ma camion sur toko très bien vraiment 5 sur 5 okay. Bon. Amen nala sur eska bazali ba osepela pasteur John ye toli ya pete to ko profiter na ko solo la makambo ebele o sala malamu ndenge jeunesse na biso ya lelo pasteur John ndenge e komi jeunesse ki lelo okomeka un peu ya ko conseiller ya koloba na jeunesse ya lelo po sala malamu jeunesse ebebité jeunesse elandi rythme ndenge même soko moni mai etelemi place moko eza faute ya mai ite alingi atelema vraiment bakangeli enzela kende nde atikali wana azozela ti bakofungola nsima ke akende c'est-à-dire soki mpe bofongoli enzela te akovanda wana ti abandokita malembe ti akosila asukeli wana akopesa conseil boye est ce que oyebi ke période tokoti mayele ya bato ekomi kokoma na degré ya suka mpe malamu esili mabende bando bakisa makasi est oyebi ke nde basombaka camion ya sika na magasin soki ewumeli ebandi kolemba vitesse yango moko meka camion na yo camion ya sika na soki ewumeli ekoma na vitesse différent camion so ebandi kowumela bampane ebimaka yango moko malembe ti camion ekokufa andanga bien période tokomi génération ya monde na bajeune mayele ya bajeune bazaka na ba 1910 20 temps 60 ti lelo komi différent ngana kantaki nzala ya Afrique nde comme si bajeune pressé bakomi na via loyenge kobina baimpoli makao makasi or biso moko te tina pote eske balere babia bajeune bakomi na niveau moko ya nayebi te soki nini nalo babenga kilelo wana eza siko ndeki ndenge ya mokili ndenge comme si batutu pourquoi organisation ya makambo eza kopesa mokili ordre ekufa naloba no clair nini naloba tolérance ya makambo buzoba ekoti mingi na bamondi bapesi feu vert na bato baosala mabe bato bazoya banga babanga bamoni privilège ekoti bango mpe bakomi kolanda keye na baétats-unis jeune moko akolemaka na ntongo na 20 ans munduki abomi bato 13 akosi tokoleka na tv bakangaki oyo mise à garde ore baboma erendre César soki eta César oyo te fo batala motune soki ebouge otiki bafamille bamanka bato bakufi soki 9 yo bomi na volonté ndenge otalaki filme obiomeka fo bomi bato ya solo oyo batala motu o mosusu oyo amoni eza benga mpe na meka kote mosusu na apesa koto yango wana awa na Congo landanga bien
Les jeunes garçons, la plupart des pays PS5 sont misala. Non, le banou clair. Quand les gens sont 19 à 20 ans, au Québec, comme les journalistes, tous les métiers qui sont menuisier, maçon, huissier, tout. Ils ont fait ça, moi, qui n'a pas bongi, ils ont fait ça, ils ont fait ça, ils ont fait lelo na misana soko ke okonyoko mamingi mbongo muke vraiment mutazo sala te soka fani na bisenga senga azana santazo so 3000 francs koleka mteke tia mutu na tongo na compagnie tongo ti 16h azobi me ko lemba na 4000 na nyoko miso kasali 6 komi koko age zana nu muke nikola misala nu anuni mte so comprendre yangwana lelo na kongo soko fani ko mona bana ba 9 à 10 ans bakomi ko bima na balabala ko ko mabende ba papier ba sachet ba kenda ko pese ba zo mbongo me ba para baza. Pourquoi moi, je suis à 9 à 10 ans comme révolutionnaire, comme bon, je me sens pas par là, à continuer à challenge. Condition que vivre, moi, je suis compétent de faire par parents. La vérité à cause de sérieux, tout ça, si vous remarquez, moi, je suis en train de vous dire, papa, donc papa te papa nanga mais koluka nanga na soma nanda ke so balana te il faut ça makamususu mwana okende classe basenge kiacho pama so c'est là ba futa papa bomba se ngelo kechi mwana olinga sali ka bo pam c'est là papa mwana zotala o komi retard même kolia c'est là papa uta musala ko pesa biso mbongo to kende wenza bu ya butu mais mwana muke ba nefa so banda tongo ti 15 mwana baninga basole mi ali akati révolution basi baninga ba ke barabara koluka mabe mabende na opesa ba schéma landanga bien yango moni ceux qui veulent comprendre la vérité la réalité mon client ce qui était pour cause le batu que banfuta bango lisuma blocage qui ndoke koti famille or qui ndoke za na famille te ceux qui sont na makamususu passe ya Congo na peso conseil sérieux ba jeune ba baby na bango mo côté ba landi mo pepa mouvement na ba ninga ba même qui toke ndeka potala est-ce que yebi que ceux qui na sala ke lo côté na place ko panda ka tongo ti pour pa na biso ba bolo loranga comme na bima na landa banga côté ba beta ka dam ata na beta dam te na yebi te na tel martana si mana tel ka lerele eleka ndenge Congo ekomi na lo ba na makambo yo ndenge Congo ekomi ba jeune congolais or il faut que tu bango siko botin yeba yango yo na yo bokozala yo tiliwa yoka tala na peso conseil sérieux na batutu ba landanga église était rabino vérité to bazo comprendre une église était ou bien so ba pe ndenge na ote au moni mutu faut que ça mutu clair comme ça moninga vinanga e ko simba so linga moko na lingelinga kotanga te etalinga te po biloko to esalema na mokili babonga klasi kaka te mbamba ya kotia elika na eloko ozosala ta baololi mais soki oza pena na kimi opesa yango raison ekokomisa olobi loko point amen naoloba no vérité tous les bato bakomi esa tokomaka bango baleka na difficulté mabe ya batei ya lelo na bajeune ya lelo bazomona nzela koluka comme kaka okobonga nde eza raison or kobongo yo moni bato bangindi mpo bakoma wana baleka nzela se oyo boya kolinga konginda sa oluka bajeune bakoma soka moni mutu awololi amoni oyo aseki amoni mutu ambongo abeti maboko bobeteli ye est-ce que boyebi ndenge azwi boyeba oyo azokende kopi na sese bozoma ndenge za 10 francs kowolola or 10 francs na ye wana so basanango malembe ti botiele 5 à 6 ans akokoma na place bolulaka bapatron bajeune ya kisasa bazolula bato ya mbongo sa batuna bazoyela wana jeune ya kisasa kofanda sobeta masolo bato ya minene na monoko sa oluka ke ntongo ebimi na kolukela lipa wapi okopesa nga raison okoma pourquoi est-ce que bajeune baosalaki motard combien bayekoli moto na miso na nga na fandaka boye 1 litre na mopili ye atie amemi tour moke azongi yo kanti azoyekola kopusa moto mpo na esengo kosala fiere tin koyekola métier ke lipa nange kobima awa po fi eza na kaka misala eza te en tout cas c'est très lelo ntango afandisi métier lo bokuna botalisi na quartier atika kosenga akoma kobima na terrain osutuka bepe ake place akofutela soki azalaki ye moko ntina age ana ndaka tia mwasi isemi te bandako bina motel bambongo ekomomona na sente mwasi atie na ndako yo fanda yaya bafrançais otangaka te kozela pays voyu na bamoto akomi na mwasi okofinga atanga te mazobomba mwasi koleka yo me yo ntango eza na eloko te koteyaka bato vrai eza bongo c'est très capital vérité ya jeunesse faut bayeba place toza bolongola distraction makambo eleki ete yo nde kolo yo kozala na yo ti liwa kongo ebebebeba te soki oza courage nzambe akopesa lipa amen en tout cas pasteur John Bosolo eza vraiment Bosolo oyebisa yo original version kolakisa bato kongo nga na kotikala te na fanda oyo tala fautif non omoni vi moto kopesa faute nzoka nde nzambe atiki azala wana bato nyonso na jige na hôpital mpo bakota hôpital nzoka nde nzambe abombai na malade période nyonso azali libanda nda daya nzambe akokoti okashe ya ofelo ebi likambo toke inosa bawolole me nzoka nde ta mauvais temps eleka soki ozalaki libanda nde okufa nzambe akotindi ko na piaka oyo bimi bololo age epusani mbongo eza te lokwa mwana 8 ans
bapeti tu bawololi yo nzambe abi le pourquoi tiki ozala wana amonaki soki ozwaki avant bato ebele ngo pesa bango confiance bango bakoti mabele bango atiki yo kemba so omona maîtrise ti piaka so ezosila te ba 4 5 ans vérité na bango ekobima o bande koyamba yo abayele yo leki na papa ko mobengo na kombo otinda leki boya bo aboyi toteleli ya ti to moni spana pende su esuki parce que nzambe so total omoni soko bonga ka vando ndoko kipe bango banga ba selo mabe na réduire yo tina néant pour mona so vérité na bango bimeli wapi bango ba ko la tote ya ce qui fait na zapiaka o ndali ninga o ndali te bon boya bango te ba famille no propre mais tant ko na mane fils que ba tant ba on tala ba ekenge ko ekoti secret à vie en tout Zamba ça rompé na mwasi na mobali akotindikela yo mobali moko mbongo o alingi yo akotio na kati ya sa malade akotio compréhension na ye nzamba zotala kaka soko olingi mobali mwasi ya solo combien de basi bakotimbela o mobali afi na nga tobetele to na famille tokande escro namona bafi baza na mbongo moki azopesa mobali akenda bakope mobali akomi na malade achange momi namona bana basi bakosa mibali mobali asimise babidja mbongo ba na kidi bakepi mana makango mosusu kote bokokende bokozana kima lokola moto alingi apesa tatambolaka makolo vraiment matela mutuka ndo ezosanga vidi bela mutuka eza simple transport apesa conseil kolengaka ndaka kitoko te koza na éponge ya malongo bafilme lokwa poto soki oza makambo mabe nde te koyaka tata likolo éponge okoza mutu tina te kupele mbandako ya kitiko nayebisi yo bajeune bakomi komona pasi eleki na mboka bakomi oluka bavoyage problème nazoloba boye voyage ya mabe te mais avant ça yokanga très bien naoyebisa yo vérité ya kibomoto nga nango te yo alleluya te nao te yo nde mutu soko olingi osepela neti bato nyonso yoko naoloba nao te ya te kokendeka eglise okendeka eglise te osambela te talinga te kokota lola yo na nza tanke oye na mokili lokola nga po esimba yoka conseil oyo oui awa nazoloba boye yeba yango bien bayebisa ko vrai baboti yo famille akozala na mbongo me oyo ayo nde kobetela tolo koleka ya bato namona moto na kwa azoswanela ya na ngai depute mamaleki na ngai na akumisaka bango na miso ya bato mpo bapesa komona bango valeur me moko bapiaka eloko te soki okeba bandeko yango ro bapesa otike bakomisaka nanu boyi nayebi ya mibale vi na nga po esimba eza mama na papa te kote na ke tangola bayebi te na kozonga bamoni mwana ye nga moko fo natalaka nga na talaka yo lokola aire ya but obi tongo nzala tongo koza na maîtrise mais nzala 19 esisaka maîtrise mpo soki okoti olali okosufri na mitoko na butu nzala ya poko tozaka boboto foke ndo defe eyindaka na tongo naitoso naloba ye nayebi so baperme serie nde tozawa tokoti na kongo lokwa nzala ya butu tala kitalatala matoko le pusani age pusani ozomema vi na maseki moza na pui te soki eyindi pourkui nzambe azoninga obela te atalaka soki obeli secret nokobima mbangu or na technique ya piaka pesa ko mayele po comprendre te na zo souffrir na passe so na zini dola na tika buzo bana ko tana fa normal o ba bonga basaka netinga la vie appartient au courage mais ça e konzo poko matate yote so ko za piaka bilela le $5 10 ozomona ke nzamba zo checker tala niveau ni okomi ya koboma mbongo pona fungolebe rien nzamba ko tiko komi na 40 ans mazo pimelo mbongo ko mona 8 ans akosa mutu musu na 24 ans pesa mbongo ba 60 ans comment chrétien mukia simbisa $1000 mazana maîtrise que yo muto 80 à 55 ans oko karate na olo bano vérité tala na oti ya clair na mona mutu $300 comme ko manquer ba to ko finga na mwasi ba pesa ina ya na olo bano clair ko 300 soka za pia ka ba $20 so ça si bien azo ka 200 300 infidèle na mwasi ko ya ka retard ba kuite belé explication na mono moi ça ko bali kambo ko gange na misa to pasa na mbongo ako uta termina bato o solo moi sabika yakana alo ngokuna na komi déjà talata moi si na yemo ka botele ban o na quartier ofandi faut pesa moi sino valeur makasi po za la batenda tigala na sima ni baraki sasa bana loko te alo bano clair ko pambola maison ba façon différent ngana ko teko ko pambola mafoka ka aucun église ko pambola mamsuka ndengo lingela ka moi si ndengo respectera bana na yo zamba tibi santé c'est ça kuna na komi déjà talata moi si na yemo ka botele ban o na quartier ofandi faut pesa moi sino valeur makasi po za la batenda tigala na sima ni baraki sasa bana loko te alo bano clair ko pambola maison ba façon différent ngana ko teko ko pambola mafoka ka aucun église ko pambola mamsuka ndengo lingela ka moi si ndengo respectera bana na yo zamba tibi santé c'est ça à partir ya mwana ko bonga sa uzana musama malunga abiso makamu pete à partir de pesa confiance na mwasi mwasi azoba te mobala fina ngai tolala kana toko me na mwana mayela mobala mukolo ko simba na kozaki kimia yote
kimia koluka naoloba no clair comment ndako benzamba kopesa mapambole ya soko zimboko chaka mwasi mal à l'aise est nzamba mwasa ko sala ke opambola mapombo mwasa ba ke mobala azui na koma mal à l'aise soko utika ozombo mwana ka kondo finganga kotinda ko gangela naloba boye kochola kolela mwasi naoloba na yo lika talaka mutazano ti liwa na mbongo zo manke menzamba ti $500 $1000 non okosuka kana ba 20 30 o na oyebisa yo vérité kimia ya moto eutaka na babudget te yebango ozala milliardaire ozala moto aliboma ozala piakere esengo ekutaka ka motema mondali moko patron akobeta kope azwi $500,000 nakoseplase elo kapacité mbongo azwi nga nakotamba makolo nakuta na kope ebisenga $100 nakozana esengoka lokola moto asimbi $500,000 piake epesi nga 100 ntango nakozonga na 100 na ndako kalkili na ngai na ndenge nazwaki kopesa ndako kimia lokola moto asimbaki bamillion eza bongo te bato original naopesa conseil sérieux kolengaka championnat vite lenga nde soko za pia kokopesa kimia na nzoto na bana nde ndengeni eloko ezangi bakongole yaomoni nga mpo na kolukela nga natrichaka te po original nga ezanga koma na kotambola bobetelanga maboko mena santine ezokemba me bana baosouffrir non vomi bowolola nga bomona nga tina te mais esengo na nga bato bapiaka ngai nazo bamona nga malamu po kolo mokili alingama te asala biso me balingai ndambu ti lelo ngai nakobanda kosepesa na nani aloba no clair eloko ezali bakongole jeune congolais alingi minene bamoni na miso bato akoka ozokemba na komoko boye kope ekende osala mosala te lokola na tanga ata misala eza te na kosala lobi mel fier na fier ozosala ozolola nzala bavoi bazopilo na mbongo po oyeba kongo yebela ngonga yango oyo paster john azoteya yo technique de guerre RDC soko olingi oresir okomona kongo pasi te longwa na makambo akotaka makambo ya bato kopike crise kokufa na place na bango depute ayibayiba te yango moni ngai nalingaka kongo ebonga te mpo so kongo ebonginga nga so kongo ebongi valeur nange esili natanga te nasala eloko te talaka kongo ebonga meme bafa bazwa boyi fo otanga ofungola mundele porte ndeni na français en tout cas bisibino oyokinga original bomuzokola nga wina noka ya koluka kongo ebonga bakotyanga wapi moteke na bebi kope ekufa to ndeni yaya namona pia tomba balobaka pillage ezonga na kongo te boma mboka bato mingi na piaka na pillage babonga bakoma bakenda poto nga kongo etika lokwa pillage po topiye wana pe original vi pourquoi alobi boye yo vanda okanga maboko koma baninga bazolela lela na motema eza makambo yo na nzambe kopibiaka yango te mpo kopesa vi na ovalere te naoloba no clair nzambe aboma ebeleka likolo ya compétence yo piaka ye piaka me ozolela okufaka te me baplainte ebele même na terrain jora balobaka mingi mikocha bisa otya terrain kaka bima nano mwa match te na première mita boke mita te me jora bimi oyeba apesa conseil na vie koka ti oya oyebi tala ndapa nalisa motu mpasi fo nayebi bien mboko oza ndeko nanga propre naye kotala otie damasi na boko dame état d'esprit nayebi nakende honneur nakende osenga ata pire nga kenalia na famille natika sango moko bokuta na fete yo ozokanisa bayebi yo te nzoka nde sekene epanzana partout ta lokosa famille yeyo naoloba topolele nayebi tous les jeux oyo en tout cas pasteur john naoloba no clair tala omoni vie okosambela te nzambe asepesi yo soki oza mbamba na vie 1 ennemi numéro 1 kolivraka o mingi te de 2 kofandaka na ndako tozela pe lokwa facture kuna naoloba no clair 3 kokipaka makambo ya bato te yoka po tire leson oyo ya malamu beta maboko ya mabe epeso conseil kozalaka teke oyo babomi akweya yi bakangi ye okenda lise azwi te oyebi te bene bakotaka sho bainnocent likambo ekuta emela mbonde me yoba no clair tanke okomi na rompo avi te efanda nye koko nini omona na église babi asali priere asengi liwa na ndako somaki akoli mingi azosoma na bilamba papaku me mona église nzambe etikanga na umela mpo na mwana na yo oyeba priere mibale na ndako moko conseil gratuit yango moninga naopesa conseil kolo oyo eza yo kolelaka naoloba no yokanga yokanga eloko naoloba mpo nakamwaki na bata théâtre naosongela mpo namonaki bango na remarke na bata théâtre mwa maladi moke babimisaka mpasi na bango na yo mwa likambo moke bosunga nga na leta bochange nga pays ebongo babola nyonso batondi na kisasa basungaka bango na nani oza na famille te bongo soki osaki théâtre to lingi ore ebana wapi
En tout bata cas. théâtre nataka kompena même basengi mbongo bafeke na zandu baleki bino na courage Vraiment. afeka senga n'importe qui ta Eza bon. bilela lela kanga soko kisana jite kufa kufa ya pete kufa na façon nyonso Oh nyoko manoti. na ko expliquer façon nyonso ko kufa OK ne t'aime mal à l'aise ene lokele ki pete ko kufa ta ya pete OK alors paiement Muto odabola muto msoli ngakufa mali ngaba baza pa pekisa kufa. na oloba no polele to na l'air moko danger ye ke ba Congo ezoke mama distraction na est-ce que bike kozanga soki eleki mingi okoma komloka mwana muke Comment? na mwana mutu pia ke eleka koma komloka mwana muke pourquoi ako koluka te bana mike ko basa ba courage bazo luka basobake na ba 205 ba komi ba piri au moins on reba c'est que ndenga yana baleki te tellement baleki ba moni ke to pesa ke trop ba komo benga na kombo ko so na pe ba komo discussion et vieux te bifia kala vieux depuis que la to kola na misu na wa mutu o so so ba bongo wa komo ma responsable abana pe ka musala mami o vient na boya mona ko musala bazoba tellement fait ça en français et en anglais atiga na kacho kwa doyen ba petit ba janga sika ko se robeta ba masala minene po ba kabela ke na sa ko kabana pe ko na buso ba ko mofi ko finga o azapiri ye pa longana kirena ke no misala pa pamba loko mamutu so ko kana mo sele ba bokilo mais on vient nga to kola ni kuta ba vie au moins umela na parler a ko dame zoba pesa vina e mayele akomi mutu yo tigala na pona biteke chake ko mo cheke na petit mke ko so ko génération moko ozana ba cité de batonde be Oza yaya to yaya. Ça fait la masanga ko wela ko zoba ay ba suta je cap ko fait la massa tala par mare sa via lango ta ba di kamne ko mais ti le par na lo ba no clair tala zonga giga ko chola ka diboma te popo za kwa ndamba diboma vérité et belle ba via kwa maboma oh na ko sote dimanga je te jure avec comme tala na o chola mutute na l'action technique de guerre ko bima na championnat contrôler yo et bébité en footema ba ko c'est là nga footema so ka ngende na kufaka tala passer yemo ka mona footema pa bambela yo bindimandi comment est-ce que quand ma commission le bon pesa faute na yo mo mo yo mto sengi yo dana senganga ba changa gocha Non, pas ce conseil ba choko. so yo kinga na to ba original version Allez. les ana passer mo to comprendre kenga senga mo na ndini nzambe na vérité ko longa ezanga église mala pesa ko prier makasita na ko prier tina kasi bobangi mais na vérité na tambola mabe na ko kota nya bo kantina sambe na tenzo nzo tambola mala vrai église ko to sala batu ba te laksa ko sana nzambe ati abino polele yango nde yobundela bolandi loyenge tala loko bo mabino bobangi solo biloko na moto po pesi solo kitoko mais or bat kala kolia musini ba yango makasi ebela yo kufika na solo OK na solo kumisi molam aibi olanga olito yo contribuer ki ele masanga yo contribuer ki o ngana yo na ko ina leta yela bidon en tout cas dans chez vous a 1 litre de miel mai yo possibilité bon pesa mbimbi te to senga affection melango yo bi en tout cas cotisation exactement ya fête tala na oloba makama mike meza série omani Congo baby te yondo baby c'est yo mais et le comme ça pasteur donc les ana handicap mususu pe ba travailler au moins sala moi métier na moko ava handicapé mais na lobi na yo avec la moni mukilité na komi na boutique bongo ngam na so tala na fande nini yango likambu amoni mukilité babenge boss ngana moni ya monite boss na bakaki bino moko maté avec te mingi banda no kende somba kitala la mga na tongo mitala vérité penda oyo tonga talo kwa bwa mibale bo so na bolukela moko raison tina no pena nini yo mitali kamuli litamo yo za bolole ta mashaka de nenga fitani ta ka bozo zelani lito yo mozo ta kitata ko tomboka na vinde biso tomboka mama ngaso na tala ki ba métier to sala lo ngena ba bar na le succès de na kota na ba métier te na tala ki ngo nga bité za passager so na landi lo kuma makama na sala ko manga lo fundo ko sa eloko te na zonga lo kwa bolole na koti na terrain na banda ki porteur ngai on a ba no polelo ko mama tala o ayebi na massa mtondo kende tino côté ya bara moto côté ya je trouve que ça qui portait na ba no kla ba 40 pe ba 20 pieds ngana cha mutu lo kumu na ngatu so mungo oye nga foti na ngate vie tenga mina kende wapi
so na train na balongia babara kalande na saba succès comme mangana ke Hollande na kozana loko te na mi koti maki on a comme ça qui ça quoi na bunga na pays étranger mboka mon pato bi mutu te kopti ba bengo maboya exact dena comme ça qui ça sanga ta le lonza basali challenge bagarara ju champion il faut ça persévérant facilité ça te so comme ni jeune na match arigné ko le baninga après entraînement ki makambangu ya yimo ko sa baninga baye ba on mona dondui c'est grave en tout na ba no clair dala na magie ko bonga te so ko mi lingi to chespi na moyi te vrai magie ko bonga ngo wana premier qui sa vie cha mutu na moyi bar poto zane konzo qui mena ki la ba to bona mbongo muke to ti kopto 50000 faut là ya zana batata moi so ke yindi ba ko sele aide abela ba suivi ko tapo yo so ko be lo benga na mutu ko nga so yindi na simi téléphone ko benga na nga kaka bato na pesa ke masanga le ba ko langa na pembeni taba bolole yeyo boboto nga bimsinga zoba o era boboto te o we yindi frame ba mfama baka bana pasi bongo ba bole ko sande ndenge nini ete opolele o l'air ya danger kaka bato ba yo et puis ça ka $50 na zonga su poko te so mo e koti muke ba ko bu 14 mois ezana na zongi na liboso ka budget za wa national apese chez ta o mboka wala siko zo kengela ya nyo soka muto ko oye bitale na sekina ye baktara moni mboko yo na olo bano polele ngana kana soni na vite yango moni ngana olo bango clair o lingo sepela na vie ndimo chola machalo ngina mo na moi zoba zate biso nyonso to compétent mukile keni vie eza lokola joueur paresi moko mutu na pose na ye oya ministre matanata na attaque oya directeur ça na mile kabola ba tabi dégager ba porteur ba défenseur so ko ça moi si ça va chose mi ça la gardien oh nini en tout cas pasteur John c'est très amusant conseil donc on comprend la MC oui pasteur John après c'est la technique de guerre so yo kinga Congo yango ke bana vie ko na alléluia bate nyonso basi bakokisa ko combination ko bunga te lukela fi yo moko yebela yo nda so zomba piak anga fe mama le kitende boyete asibaka lokona yo bakanga muto tambola ka faire bunga ko bazongse le voilà na ba no clair na ba so moni ke yo so simbite nzambete yo nda so ke simbite nzambanga ni te famille te ngamo ko nga na bebisi ngai makase za na nzoto mo eza parti ko pesimbaka so boya nini orgueil eza makasi na ba no clair moni nga na peso ba conseil sérieux na mona muto abindu ka babonga ke sala auto école na ba camion kizaka pap lelo ko mama na chauffeur a DC7 kindo tala moi sina bana ba koma 6 so potani ba férié afin na point na nganda so se mela 4 tuna asala ka wapi Kongo sana makama so langwa ndenge ni mecha yeko na moi na batera zelo le PC comme chauffeur a DC7 ko moli ambo bongo o mona kilo kwa bolo na porte compagnie tele maka kota journalier andima pa lelo ko mati titulaire na compagnie matagra grade akanti pe mbonga salima mariage te okepe ko lia biso baloko so biyaya to ko saka ko segamento fete abati kasi zala ka bo pe so sali fete bat bo ngana osaka fete ko benga batu 18 ans yo o cotiser te ko ya te yo pasteur ya ko dundela nga sakado bata kado ba kenan nzara ya ki fraudeur kenan nga fete na nga foye ba yo na emission maman mimi milolo na emission so ko tale emission esiko ozala na emission nga mariage à vos invitation faut contribuer $10 faut se payer $10 to ozong so yele kiti wana so mususu ayelonge te ga zo kwanza lipeka kote na tuta ki tana ngai mutuka wana wata bote iyo ninyo eloko te ya yo melite pesa yo so baba bité bon baba pa bani to so na bango chedi ngana linga boite yo ba moni nga ba me ba nyonso bota tricot jamais bota couper bota suki etali biso malonga yeyo batoluka na Congo bango ta feri tala ya bino te bata logique ele ka cravate lokwa sango sokini mais ata bible yango mo elobi pe luka okozwala mutoki na mama ngana sela ka loi vie na ya soki na yaka na yebaka te donc mama katianga na bomwana za technique de guerre donc on a une responsabilité ko katianga ko memanga partout no bunga te self vie nanga bandane te etelema ko lukela ngali pesa papa na mama te pona kuti budget na famille te budget nanga ba kolisi ba pesa nga valeur na komi mutu ngande so na luko ko bomba nga pesa nga raison na komi mutu lobi
Merci beaucoup. Naza sûr. Ce qui veut qu'il était à Oyesika Borozala. Bokoko, donc, Oyeza à Moko très profond. Hein? Base. Tout ça, j'étais à Moko très profond. Oyo pasteur John Alobi Mokoalelo. Bozoaton, Yakoyo Kayango. Et Bandelti Souka, pour comprendre. Hein? Leçon est belé beaucoup attiré na kati ya Matéa Oa Mokoalelo. Bande Konanga na lobi, bo s'abonner. Bo continuer ko s'abonner, bo partager, bo aimer. L'ité à Oyo esenga ba commentaire na bino, bo tia ba commentaire na bino pour esala malamu mingi. Ezaka pe malamu tangu bozo tala émission bozo encourager mutu azo sala ngo esala ka malamu mingi. Na yebi ke bozo la jamais déci na émission Mokoalelo, pasteur John Azaki wana alobi nyonso koki koloba pour la jeunesse. Tozwa conscience balobi ya mabende bazwaka ya mabe batikaka. Donc et puis ça biso nyonso leçon oyo nyonso aza goigoi oyo lobi pasteur John atelema. Conseil au vraiment ekota na motema na yo osalela yango ekosunga yo okopesa pasteur John raison ta lelo tata lobi te opesa raison. Vraiment ça conseil moko très capital, très profond. Merci beaucoup na pasteur John. Ndenge au répondant qui na invitation na biso. Na bike à la prochaine tous à la sous to robete sous ma surtout ba no continuer toujours na ba sujet o ekoza malamu mwingi pona ko sunga bandeko na biso pona ko sunga société ekoza malamu mingi nzamba lola apambola yo abakisela yo susu ba inspiration ebele pour eza malamu mingi mot de la fin. Merci à toi. Numéro nanga plus 243 84 75 18 112. Vraiment boutique à la malam na la chaîne.